Bendele TV. Besabone na Bendele TV, Bendele TV, kwaku bagagi ya tintoko, kwaku bemission belubu pas comme les autres. Mo plus mabidi, mukiala asana kusala be plaisir. On me dit souvent, et Jésus n'était pas noir. On me répète, ame son amour mukwende. Jésus qui est juif, a qui parle de mariage, et que mu maison ayan, a qui repousse, a qui ramote. Kana moke yimbilandio yaze moke tambula yandiwileze ata moke tambula nzambi ndamasimbamu amatuba na ngunwe Jereme nzambi tata na ngunwe Jereme. Oui, allô Wata. Papa sa yebisa ngai mpo na concert na ya Pullman. Oui, yebisa ngai otie senge to $20, couple otie $300. Oui. Na problème te, na oya na ngai, na oya. Je parlerai avec mon père. Oui. Non, parce que oui, Wata, je m'écoute. Non, je m'avais parlé ça avec, oui, avec Deo Kasongo. Tu connais Deo Kasongo, non? De Showbiz. Oui, azolinga atekela papa Showbiz, mais bon, nayebisi bango na kokosela Showbiz te. Fo bapanza lisusu Showbiz babandela. E nde tosole na Eric Kasongo, ye mpe azalaki. Eric Kasongo aza leki ya Deo Kasongo, bazo convaincre papa asombelanga Showbiz. Mais Héritier Wata, s'il vous plaît, nazala na posa obetelanga nzembo ya BM. Bernadette Masengo. Voilà Wata ya Gogan. Eh, Gogan. Ya Gogan. Eh, je me cause avec elle. Allô Gogan. Bon, dédicace osali nga osali yango bien mais faut otya mwasi épice. Naza na cité, na omata ville na pokwa po papa faye basolola na mama Fifi Masuka oyo ya Lualaba. Fifi Masuka oyo ya Lualaba boyebi ke kala mingi te papa azosala prostulation, aprostine. Ouais. Nazokende oswa masanga. C'est bon. Nazokende oswa masanga. Obenganga, obenganga, kata telefone. Kata. Yo nde kata kuna moto obengaki ngo. Yo moto obengi. Loko a cigarette eza te. Eza nazoyebi. Basi ma cigarette. Okosa ma cigarette ya $10. Omela cigarette ya $10. Eh? Yo za ba. Aina. Nazokende oswa masanga. Yo za combien? Eza 10 000. Wana 10 000. Oh papa, papa, papa. Oyo omela te pesa. Eza 10 000. Problème te. C'est ça. Omoni Aida namona ko lokola afobwaka mwasi aleki basi nyonso abandani afobwaka afobwaka apela peti nanga mwasi ye moto alandanga ko ndenge asololaka asololaka mpe lokwa yo ndenge opesi nga 10 000 ozwa lobi ndenge opesi nga 10 000 oyo oza otikali lokola na debiere no kuna po bofolo apeti na ngai opeti nini yango awa ndenge obakisi 10 million na 10 million okomi lokola na 4 bouteille donc mbongo eza lokola 1000 francs bakisa bakisa su mosusu oyo peti na ngai lida oyo eza nabi boye sisa oyo nabakisa na mbongo apesi wana eza kaka mpona eza mpona charge kaka. Yacha peti na ngai malembe kasi sokweya. Oza moto ya mayele, pesa nde combo akende ngo pale. Te asimbeli na peti na ngai yaka na ye oyo leki na ngai te papa telema kuna etali yo te ya mosala. Nga abe etali nga. Eza mosala. Nga natelemi mpo naningisa nzoto nameli ate ko mama na ngai. Makambo ozolinga okota na kopasulo mongo ya makambo. Nde olobi. Nayebisi. Osisi yango na otikali nango na 4. Pesa montre naloba no mabe ondima te oyo eza loba neti 1000 franc moto ekoka te fo bakisa bake kisongiso oyo. Aoloba sisa awa olala kanga monoko no papa awa etali ngai te oye contrôle awa oyebi ye. Petit oyo ngam na kadraka yo oyebi ye para bapara batika ye pana. Okotola na guichet. Atiki bien. Yango. Mama na bango. Mama yango mpe sopani. Namelaki yango te ezali. Nani? Pesa mbongo basombele. Toke kende na yo na. Ah, tika etali yo, clé na yo. Clé na yo. Oh, clé na yo. Mama, bien no yango. Tika awa, tika. Eh, baba mulu. Nde kokende na ndako bongo te fo. Na osala eloko moko ondima te. Na osala yango te. Zela omona. Lobi otikala na club te no, eh? Aleki na ngai. Ayida! Filme tya vie na ye. Umela. Ndoko nga asombaki energie. Eh. Yaya. Eh, ye mutu asopi yango. Nafuta te. Energie wana. Wana bikota. Non, non, afuta siko nga. Oyo mutu afuta te. Donc ngai nokaka 210 $. Nani? Azwi bien moko. Ya gauche. Pourquoi bino ba bozaka boye? Ya gauche. Ndapesi nga. Ezomona vraiment mutune esalaka bien. Na mutu esalaka. Moni mbongo leza ya masumu. Etali nga te. Ya chance. Moi énergie wana pe tanga. Nafuta te petit. Moi énergie wana. Nafuta te. Esenga te ma couple ou ese za ko. Te papa ah ah eza ba eza ko ese te. Kende ko ese public ya komi. Noko moi na wo ese na nyoso si ba. Kende kuna kende. Kota boye. Te. Kota boye na boye. Papa, kota na jono santé. Papa na toka libo. Balinga ko moni so balinga ko. Noko. Oui. Wese na nyonso ya bar oyo ya journal ya bafuti 210 $. Apesi nga 20 Donc te wana 210 $ ezali na sumu. Noko ondima te nga. Papa, soba ondima te. Na mabe fort. Moni manda bosilika. Apesi 210 $. Mwana ngo mutu na ye ezosala 210 $ bapesi. Oza na preuve. Tande ba congolais bakanga. Oye na bilobano. Mwana mutu. Yo mutu na esala. Yo mutu na esala. Mwana okei te. Mwana mwana na Hollande ya place nyonso. Elandela. Nalobi nalobi boye. 210 $ eza. 210 $ mwana wana mutu esalaka bien. Kote bomona ngai naza la police. Donc tokenda yo. La police ochange tenue. Si. Kenya toyebi bureau nde ezala na oyo eza te même éclaireur. Papa, nabi naza la police. Te nandimi te. Papa nga za la police. Te nandimi te. Yango ba te. Yo ya wana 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 la nive. Yango te. Yango ba te. Yango te. Beta nde masasi na mona. Papa, nga nga ata 10 dollars wana. Te na pesa yo te. Oza bana. Opesa yo te. Papa tokelo bibo. Noko. Nabi tokelo bibo. Noko. Papa. Tokelo bibo. Tokelo bibo. Nabi bonga moto na na ni policier ni eloko. Nga na soda ya armée du salut. Na soda ya armée du salut. Toi ba policier. OK. Papa. Oui. Moto ye awa. Nga na landaka nive. En tout cas, muke na besoin momona clair yawo. Okapi. Papa. Okapi. Mabingi. Katula haine kuna imbécile. Ngeti na na sina bêtise. Katula haine. Benzema. Nalongoli haine. Bepesa mu mbongo be meteke. Mbongo boteki ya bopesa ngai. Oh. Oh. Nani? Aïda 100 $. Aïda kwisa ba 100 $. Oui. Aïda 100 $. Aïda mutu ke na problème ya mutu bebe pesa ni 100 $. Eh. Pourquoi? Moto otindaki ebetaka proma mutu aye abike yo bibi apesa ye mbongo. Ngai oyo. Miteka kosi abenga tosona Aïda tosona miteka kosi Aïda abi ono katelo miteka kosi tosolola na yo mpo na 100 $ batindi nga. Okapi oyebi ngai nakanisaka apart mabe me mutu ka fonctionne elongi mabe mutu mabe nzoto mabe mukwa yanga yanga bapesa te yoka bapesa bapesa muteti yanga non teti nini ayide moto akomela masanga kuna nzeleka ayide motu me bambongo na ayina moto azwi mbongo azwa ngo ndenge nini azwi yango epa na ngai otindi ye awa ngai naboyi na ngai ye alobi bapesa mokotinda ye naboya kopesa mbongo wana mokotinda ye abani ngai naboyaki kopesa Aida mbongo yo asistaki bapesa Aida mbongo kasi ye alobi ke non papa lakisanga place Aida ke noa malafu awa quelque part awa ke nakomela masanga awa nayebi garçon wana oyebi ye kotia po nyolobi ete olandaki allez eh Yesu na ngai tala mami telema betu kwe tokende. Toki olakisa nga kuna. Afani na ota biloko. Papa na ngai, po bomona ata ye biloko so, mais travailler dire. Bongo asali yo nini? Na travailler dire. Nasala featuring ya makasi epesanga mbongo nde lelo nakomi oyo nakomi. Nasala featuring ya nzembo toyemba na Louis de Finance. Louis de Finance. Louis de Finesse oyo akufa na poto. Oyo wana esala film. Bezo sala ni featuring. Tobunda 4 combats aller retour ngai na Jackie Chan. Ya boxe. Nde epesaka quelque chose. Ya boxe to ya karate. Ya karate cyber. Karate cyber. Parce que karate ezala na cyber. Nalobi olakisanga kuna. Alambi te akasi moninga alambi na mbongo na ye esale pasi. Garçon nayebisaki yo oyo agiraka makambo nyonso yeyo. Eh, monsieur oyo azwa mbongo oyo akopa biso yeyo. Mwana kizengi babenga yo ti vagabond nana kombo na ngai dikosi kombo nani eh, dikosi sese kombo na ngai Astrid Imana. Astrid Imana. Astrid Imana. Papa na kwani kosimba nga boye te. Te na simbo. Oh, nini yango? Ah, wapi Aida? Nani problème na yo? Wapi Aida muke yulange? Wapi nabokola Aida yango? Obokola Aida te, Aida nde kuma kokwisa heure nyonso kuna malafu papa na ngai. Yoka nayebisa yo, omoni na vie eh? Lere ngeke teka kisalu ke papa na mama. Place oyo ozozwa lipa, place oyo ozozwa 100 francs kuzola betise ve. Kozala betise te. Aida aza mutu mutu ke esala bien ve. Mutu Aida. Lere ye awa amekwisa pa na ngesa anwa malafu ya 100 dollars. Ya 100 dollars. Yo koboya te. Voilà. Otuna ye comment soit fait string ye kwisa kunwa malafu ya 100 dollars. Ok. Makambo keke esala eske na ndako bozakenge mekwisa Est-ce que na ndako bayebi ke ayei awa? Sikoyo wana mbango na mwa commerce ayida meyiba yo. Mbongo ya commerce ayida ayibi yango aye nango awa. Eh, papa merci na sepeli no vena. Ok. Omoni l'homme sage bâtit sa maison. Te. L'homme sage voit de mal de loin pour se protéger. Tanga mbanga na yo bika betu sala causerie familiale. Omona osalaki nini? Te longi lokola makodia. Nasali nini? Omonaki banaka osalaki nini? Alokola makwanza. Banaka ngai monaki esalanki. Miso lokola miyoyi. Azotoka po ani? Omoni. Papa continue. Oyo eza bar na biso. Azotoka po ani? Ngai nateka awa kolo bar oyo. Excusez pardon. Oza papa mouchoir. Hein? Opesa Kanga monoko na yo. Merci. Bato mike mpe bakoma. Ndeko na ngai mwasi Astrid Mbanda. Aloba na ngai boye. Eloko soki eza ya yo te kokomisa yango te ya yo. Ok. Parce que na comprendre yo ke na bo prison na bo makambo ebele. Ayina yaka na bari awa. Babolimbisi ndeko ya mobali nayebi identité mpe toza ndeko na ye obe ndenge. Nga nde tato ya boti ya Yida. Ayo papa ya Yida. Oui, le parent. Merci na respect. Na respect ki papa. Na osambo. Ozotoka mpo ya nini otuna question ozo. 100 dollars mbongo na mwa kopo. Besosa ba prison mpe na balufwa papa. Elimbisa papa. Nayebaki te po Aida ngai nayedaka ye. Ayaka awa apelaka asimbisa yaya na ngai. Ikanda toka yo so oza sante mais oza boya motoki na ngai. Moto moke mpe bana otoka mpe bato minene otoka motoki ekipaka ake na bonne santé ake dia bien. Makambo ozo kota okoka ngo. Na koka ma papa pesa mu mbongo mu. Elimbisa papa oza papa na ngai. Nakolinga te mais 100 dollars. 100 dollars patron. 100 dollars. Aïda noko lenge pesa Aïda nge tuba na Aïda ke bege nge lizengi kuba 100 dollars ve nge koma malafu. Naza kutu mutu ya bien, naza kutu mutu ya bien. Ngani naza bien. Kana yo va ba papa kaka mais nge lunga ba pena na prison. Nge ba de fimbu na triangle. Ba poche ya veste ba moke kota kota ya veste ya musoto buna mbongo lunga kota na bakati. Solo mwa awa pona moni awa. Banda kuna. Yango eloko na noluka. Ye na carte d'identité. Papa ba vandi. Mbongo yango oyo mais sikoyo est-ce que eza nde nazoyeba. Wapi yango? Yango oyo so osimbi omona mbongo yango oyo mais esika eza nde. Ah ah ba veste be loi te papa na ngai. Yo me kota na mwa lepine yo ya. Merci. Babolimbisi papa. Ba leçon hein. Banda sikoyo kokadre mpo soki moto mabe okotinanga be prison. 100 dollars vraiment baba na ba. Merci papa. Mais tala mwana azala na. Leka leka kuna ozala kwa bikrokoto. Luta kuna luta kuna. Bikrokoto lusu ta fufu. Yo ntienge. Ya ntienge. Oh pena ntienge. C'est on néglige ngai patron. Soki omoni mutu mwana mutu aye mwana moko boye papa bongo aza na mbongo koluka kodéranger te soki aye na mo 100 dollars opesa ye ah papa comprendre makambo mosusu. Comprendre makambo mosusu. Comprendre makambo mosusu. Okomprendre? Comprendre makambo mosusu. Comprendre makambo mosusu. Ah. Mwa mwana mwa kizengi suki mabe aza lokola Diego wa maison mère na kapela abeti nga mpe mbata mpo na ndimi ke naza na 100 dollars. Aminata son père TV, abonnez-vous. Esale, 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 esale nini? Esale pasi. Esale nini? Esale pasi. Moninga alambi ye alambi te. Esale pasi. Akasi moninga alambi na mbongo na ye. Esale pasi. Esale pasi pona nini? Esale pasi. Ekasi moto na chance na ye. Esale pasi.